ngai masasi oyo nabetaki na bakuluna oyo bamenasaki nga makambo ya mutu oyo baloba kufi mwa manjonga nayebi wana te. C'était dimanche, dimanche à 23h. Dimanche le 25. Dimanche le 25 à 23h. Yaya, bautaki ngwasa. Baozonga, bakomi pe na porte à lopango. Fabrice Selima. Bakomi na porte à lopango, batelemi. Tema bakomi na porte à lopango, batelemi na mwana bakamaraji na ye bazaki na ngo. Bataki mibale, batelemi siko bazo mpepe. Bamoko, bango, bamibale oyo. Baye na moto. Bato na moto na Prince Baye, bakomi kota boulangera Kolo Samba. 23h. Tango bakomi na boulangera Kolo Samba, moko atikali na moto. Moko mususu aye abraki camarade ko azaki na yaya. Abraki mondoki, abi otelema. Toma maboko likolo. A contrôler, atuni ozana nini, ona ne logo te, batuni siko. Ya akina ndo kwa. Yabite tozaki na awa azum bepende siko azunga na ndako. Kokoma siko ya ko china lupangu bango pe azuya mbango wala na yaya. Wana na fanya ndako na wata TV. Na kaka ya lubaki mkonzi na sanya nini nga awa epa na biso. Na komi awa nazala awa ndako na ngo. Isili wana lubaki wana porte ta mwakota. Yaya ye l'équipe porte chakina sima. Aki se soulager. Ye aimbango. Mbangu tunavonaki aleki nga na porte aleki. Oleka leki akumna sima ya bi mkonzi nini na sai nini. Kolobaka loba kosisa sasa loba na kika masasi beach. Pa. Mba moyo hapa banjoka nga. Abominga bunga makolo ko kanga e. Abeli pe na komona ngadona ndibo kanga e. Ngape ko yana bandawa ya na fungoli porte. Tala fungoli porte. Crochet na biso tangoli la makasi iba koma na virage ayo kinga ya charger pe suba. Mala bangi na se retirer. Abate na sima porte. Yita maleki na la neno ya tena kisimba ya na la naki eti koto akima. Il paraît que akina makolo. Bon. Ndeye pe na mwana kina ngaite. Mutuka o azaki na ya isa biso ke bazaki na ba maski. O bazaki na ya isike azaki na ba maski. Mais na prince pe bataka biso komo na ye. Rouge. Sina kata lupango, sina simanda kuna dushi. Ndiko tako bomela ye. Yo kitaka masasi. Na yoki masasi beti. Ya pa beli na komo na ngai. Kuna ngai na bima, ipasa njiki mtafu la porte a charger balle mususu. Ngape na se retirer na sima porte. Ye abimi, abando ki mangata mataki na mwako musika. Na abimi pe na balabala na bando la ndai sima. Kwa ki aki makolo, kota ki na mwana soka tuazana be ngabaka ngai. Kumaka na bima na point ya boulangerie ya Kolo Samba, bampe bazada na moto. Moto pe na mwana couleur na moto mais na ba jeu de lumière bleu. Babimi na prince bakimba kingi. Ndeta musango ki ngape na ye na zongi na zuya ya toki akikufa biso na hôpital la Mamolive. Kokufa kuna bozonga na biso na tongo. Kaba to ba mona ki ba balika na moto na butu na ta masase betaki, nde batenga biso ko mona bango. Atenga komba rouge, mais kongo msundi na yeba ina ngati atenga komba rouge kwa mona ki. Momemi yaya azwaki masasi na kotene na kati ya lupango yaya azwaki masasi na kati ya lupango na nzoto na se awa na se libele na se kene na hospital akufaki na teya akufaki te agina kufa ni hospital tukuma ni hospital na tanto comme na CNPP poto bana na CNPP azalaki na mwa vile azalaki na mwa mpepe ana pema tanto siko tukuma na Mamolive akoma na suka tamba kochi bari animé ndé akufaki esaki même pas 5 minutes tamba kotene na kati babenga ngai ke ya na bino akufa vers ba 0h nango yo salaki ni après wana nalilaka makasi te mapi nazalaki na telefone te eloko moko pe te abenga mutu na yebisa ye
mais camarade oyo tozalaki na ye accompagnaki nga ti kuna nde atika nga na hôpital ye aye ozonga ti na ndako aye kozwa telefone na ngai amemeli nga mpe na elamba abengi mpe na grande sœur na biso Eliot aye kongola na nga na hôpital baakompagne ngai tokomi na hôpital basaleli biso nkanda ya dc nde bayisi biso ke bokende aire oyo morgue moko te ekoyamba bino lobi na ntongo boya kozwa accord okitika na morgue. ezalaki jour nini? na ba 11 heures yo outaki wapi? ezali na 11 mois outaki wapi? nazalaki na poste mosala esilaki nde nakita ye kuna azwa 10,000 francs na nga mo major. sikoyo epai okende ozwa 10,000 francs ezalaki wapi? na libongo kuna mo major. na libongo na safricas. oui. alors olongwe poste na yo otikaki nani na poste? mosi nazalaki nga moko bayiki bayakita tofanda bana sanse to ntango namoni aire ekoki nde ezalaki nakenda mpo tolalaka te. poste mobimba ozalaki ka yo moko? tozalaki na bamasa bamisude ya bakenda ye bandako ezalaki nga nde nakende mo major natikalaki nga moko. sikoyo olongwe na poste na otikaki nani? mo major kopandi nga mokonzi na bi mosala de esilaki place oyo likolo tolalaka te baninga de abakendaki ndako esikalaki nga mpe nakendako. oui mais mosala soda esalamaka ndenge nini? yo soki oza na poste soda aza na poste il est de faction abimaka na poste na ye ndenge nini? soda na poste na ye mo major abimaka na mitindo. oui mais mitindo yango elekaka ndenge nini? fallait signaler des postes na yo. a ozolobaki barelevaki yo soki relève esalamaka ndenge nini? ezalaka na baconsigne ya bachef de poste. mais ifo moto aya koreleve yo. oui mo major. korepete na tribunal awa ke obimaki na poste na otikaki motu te? mo major na poste tolalaka wana te mo major. oui ntango obimi na poste na yo mpo okende na poste ya moninga na yo oyo otikaki nani na poste? mo major nazalaki nga moko tosalaka wawa na pokwa tolalaka te tozongaka ndako mo major. soda oyekolaki mosala soda? oui mo major. soda batie na poste de garde. poste de garde eza poste ya confiance. est-ce que okobima na poste de garde epa batie place yo confiance na hiérarchie na yo sans ke otika moto agarde te mo major. soda oyo asali ndenge wana tokoloba asali nini? indiscipline. concrètement abuki mibeko nini? abuki règlement militaire. est-ce que ozo reconnaître que ndenge otikaki poste na wana yango moko oabandonaki poste na yo? oui mo major. siko abandone poste na yo oke na poste ya moninga na yo ozalaki kuna de quelle heure à quelle autre heure obimaki na poste? mosi nakitaki kuna 13 heures. alors na 13 heures wana bovandaki na ye ti ngonga nini? mo major oyo nga nayebi tofanda ye na ye ti a partir ya ba 19 heures. na 19 heures nde bobimi na ye na poste bobimaki nzela moko? oui mo major toke na ndako na ye tofandi na mbu tofandi tolie nde na aoki apele abi dani komanda abengi nga nakute place boye na abi masa lokwa abengi okute nga mpe naza na programme nakendako tozwa moto yo tikali esika komanda abengi nga nakendako. oui après wana okende lisusu wapi? tokenda so esika te mo major tozwi moto tokomi omata place oyo nga nabeta ye masasi bamenasaki biso ezalaki na wenze awa. est-ce que ozo reconnaître ke na butu wana yo obetaki masasi? boye mo major me nabetaki na wenze. obetelaki masasi na circonstance nini? moji bamenasaki ngai
baminasaki ngepa bakuluna epa bakuluna o chef na bangwaza ana kikole ana wenze ana si baminasenga po babotolanga babibino toluka bino mo manjo nde na dependaki na beta ebali mo likolo mo manjo nde bapanzani nde tozwi moto tolongwenga na masa na nga obetaki masasi boni na beta ebali moko likolo mo manjo. Est-ce que ezalaki na litomba penza obeta masasi soda beta masasi tango mo manjo na sala ina mi defan batwaki nga makasi mo manjo bato wana lobi obetaki masasi bazalaki bakuluna boye mo manjo si baza bato ata azalaki kuluna aza moto na beta likolo mo manjo eza pango na bakuluna na ye nde bamenasaki nga siko lisasi yo obeti oyebi soki ezwaki moto mo manjo na beta ye lisasi likolo mais tribunal eza koinforme yo ke lisasi oyo ezoreconnaître obetaki wana ezwaki na nzoto ya moto mpe moto yango akufaki mozi lisasi na nga na betaki na se po akita na safrikasi nde bamenasaki nga tribunal ezopoursuivre mpo bomi moto olobi nini mozi nga na okoko ospuke nga mo manjo po lisasi na nga na beta ye likolo na wenze pongo na bakulu na bamenasanga babotola nga me nde na beta lisasi likolo est-ce que okoki korencontre sergent plutôt soldat Katusa oyoki makambo sergent plutôt soldat Katusa alobi nayoki mo manjo rencontre esiko olobi nini na makambo oyo alobi mozi na makambo ya lobi me lisasi nga kote baoloba na mo manjo nga nayebi kuna te kote nga nayebi oyo na beta lisasi eza na wenze mo manjo mpe na bebeta makala mokonzi manjo nazali na poste na ngai ezali image ezali na poste mpe ba 10 11 masa na ngai ezali na mlambo ni 10 000 francs ete pesa na 10 000 na masa na te masa na poste abunda ona ozali na pesa masa wana kombo na ye Dani complet kabuki multiplier dani même si na bunda na poste yo zaki poste na yo ezalaki wapi na pona libo bongo ya ye ezalaki wapi ni poste ezalaki awa aye kuna epa na yo ayeza mongo na ye ezalaki dimanche na ba ezalaki 11h pour être na tala eki 11h 12h na tala eki esi na bunda na poste na bunda na nsu na su na pesi c'est pas sur une dit pas pesi de la tese de la tese ni na pesi ni bon avant jaketi avant la garanti tout kilo voilà que lui vers 19h pour l'enquête on s'en ça comme ça ici là 23h pour lui là na komi yula na komi ndeku tulungwana ye ayakuye akenda eti abacha ti emsana ici là 23h les emsana ici là a replié kulungwana komana na babenga ite batu sabu tanga na pasa ngwasa ndipo abite masalo ko kende seke to yeno bela moto moko to ge moto monga lika ngai yotika no sabama to ge tonto ki ubona zela byani na bangoti ubona zela ya abite masa na moni bakuluna bana mashiti bakulu atemi si moto moto telenya na ngali kwa moto akiti ubenga benga bango wana kimi na mona kepete na ebete ukima kimi andula ndala keta o kumuki mapu ala ndeka na lemo lanti wali ngaki mana ngabengi yaka ukima ninde abite ko manda
ngaki mataye na miso si to singe so ani asimate mugunzi na so ana famine na ge a mo tete na kuta na ngai abisaba kuta kota ando kende kota na kude ba na masasi date de seconde na mun masana ma aya kuyo ya kini masani ndeleki asimate lo di masa ndeleki lo di kawana tukabane kawana neti bon yukende kenda kuna ko bi pala kilala kende nga sigali sia kumanda de nyanga na kende pa kumanda na nyanga ne fomi de kumanda gwe ande siku de nyanga masana utena biska ja dikete gwe ni na iki kwa yana na siku kumanda masana na biti masasi ne ne yo abiti masasi na kini ndele ga ya tinga be no ni kumanda tonga kanina ba kanina ina tonga ku ba ya ça va tango bokutani na ezali na 23h nda elongo na poste nga sisa mosala nga 23h etombe mpe komana nga bengai obenga bengai babite obima sekeka nzango tomata motumo nitomata motumo ngai nde bozwi moto moko ye oleka nga atika nga ana ngosi sikoyo na nzela bokangamaki wapi nzela tokangami ntongo yo bike bakuluna namoni abiti na motu tokende nzango mwape watikaliza te ngape atelinga na pendi ba motu mazila totamoi te personne nana omoni moko banimbango ope otalingaki manga abengi yaka oyo aye na nde explike ninde ote komana ye aleka mopepe ande soana fami na sisi nanga mpe deja saba zonga kela eko 23 ekota tia koti okota kokende na oke kulibani omoni masala naya ninde lekaki esinga te eloko leki te ata wana tokei yake ngatika na meki kuna ba yuko ndika ngatika na okenda ke ngatika na kete sio kumanda za ni se kumanda kabuda beti masasi menadi elo abete masasi te na tunye alisinga be logo te ndi bomoni tango ye akiti atikaki yo likolo ya moto oyo azwaki direction azwaki direction moto akima imbango alandaki moto akimaki kima obenga ye okima kaka abenga ye okima okatika ye ngaza panike ngakima ngabengi yakani ndo mukima toshiku aya na mesuki inde ko yote komanda bimaki ana ko mpipi ande so na fami ici we ici tota kienda nda ko tso kindo bi ngali do mu kimi na kudi bai oya ni masani ndi likuna kiti logo ni kiti logo ni kiti ngati masasi kiti logo ko lisasi wana oyokelaki yango ebeti kote alandaki motu wana na direction wana bakotaki na ye sikoyo na kati ya lopango namonaki te mpo nazalaki te te komamolekanda kotaki alandi ye kotamuta kufa ye nayebi te o mpe leki akuna nayebi te me ye alandi motu wana na nsima nango oyoki coup de balle sikoyo ntango azongi otuni ye otunaki ye te natuni ye nini eleki waponaki masasi nazalanga moko mwape na okanga ezalaki mpo nazalanga mona okanga ndi nisuda nde bomati lisusu moto tomatane moto tekawa tukabwana na ye akei otenga kenda kusaba kenda ape na bite na ngai utawa komanda kutakuta komanda na yebisi ye tawa na komanda kana osalaki rapport pa commandant oyo ezalaki butu wana kaka to na to kaka na butu wana informe ya commandant asalaki nini sikoyo komanda anotenga na kabi asala nebi te mokonzi yaki ndako abiyaki ndako tukabana yaki ndako sikoyo ekomaki ntango nini mpo commandant akanga nini tokanga biso mpo akamenganga na likasete kawana ndatikele na ngai abiyaki ape yaki ndako na ntongo paadini bakanga te. Dans la nuit du 24 ou 25 novembre 2024, alors qu'ils étaient commis de garde, l'un au port Kinkole et l'autre devant la maison communale de Kinkole. D'abord, celui du port Moleka, qui s'appelle le deuxième classe Kapusa Emmanuel. Et l'autre, les soldats de deuxième classe Kaboudi
Chipula Daniel qui était commis devant la maison communale. Monsieur le Président, Kaboudi qui était devant la maison communale, selon lui, il dit que Katoussa avait sa dette à tout ça, oui, de 10 000 francs. Il lui devait. Il a abandonné son poste. Il est descendu au niveau du port Moleka, je pense, vers 13 h pour Moleka, afin qu'il puisse récupérer son argent chez l'autre qui lui avait dit qu'il devait le payer ces jours-là. Arrivé là-bas, on lui a payé, mais ils ont pris du temps. Vers 23 h, c'est l'air commandant, le chef Pléton, qui va l'appeler, chef section, oui, il va l'appeler, qui est trouvé à côté, pas à côté, dans la terrasse communément appelée Ngwassa. C'était vers 23 h. Ils ont pris la moto. Chemin faisant, Monsieur le Président, arrivé quelque part, ils vont voir 2 hommes devant une parcelle sur l'avenue Congo, avenue Congo numéro 9 au quartier Pêcheur. Lorsqu'ils ont aperçu ces 2 personnes, c'est la personne qui, Mouchipula, Kaboudi, qui va dire, Namoni Bakuluna, Téléma, le motocycliste va s'arrêter. Ils vont descendre 1, 2. Les 2 messieurs qui étaient devant leur parcelle, voyaient les militaires armés, l'autre a pris fuite. Katoussa va braquer l'arme à celui qui est resté. Pour boucher tête. Mais qui n'a remis ton bassas? Et Kaboudi va suivre l'autre dans leur parcelle. Il est entré dans la parcelle. L'autre, le monsieur qui fouillait la victime, bon, je fais du reste mémoire, c'est Céline Fabrice, voulant entrer dans la maison, mais comme la porte était fermée, il lui passait par derrière. Il lui a poursuivi jusque derrière la maison. Toilette, Monsieur le Président. C'est ce qui nous laisse à beaucoup imaginer, savoir s'il y avait un problème. Derrière la parcelle, au niveau de la toilette, Téléma, directement, il a tiré sur lui. Et la balle a atteint au niveau de la côte. En sortant, il a crié. Monsieur Selima, celui qui est décédé, Selima Fabrice a crié. Abetinga Massasi, Bokangaye. Son frère qui était dans la maison, à tête de la télévision, à la personne Messier Mbaloko Mayo Donedi. Voulant sortir, il a dit Soki au Mekit Kobimalobe Tomassas. Il a eu peur, il a encore fermé la porte. Il est sorti. Dehors, il a trouvé son ami. Ils ont encore pris la moto, cette moto-là qui les attendait, ils sont partis. Celui-ci, on l'a pris avec les membres de la famille, on l'a amené à l'hôpital, jusqu'à ce que ce dernier a rendu l'âme. Cherchant à savoir qu'est-ce qui s'est passé, qui a tué ce dernier, personne ne savait. Arrivé au niveau de l'unité, après quelques jours, le commandant unité, et je suis en train d'encourager parce qu'il ne cesse de nous transférer des éléments qui sont indisciplinés, des éléments qui ne veulent pas être recadrés. Après les enquêtes, il a fini par dénicher que ce sont les 2 éléments qui ont commis ces forfaits-là. Et c'est au travers de 2e classe, dont je présente comme témoin son collègue 2e classe Katoussa Emmanuel, qui a relaté tout ce qui s'est passé au moment où ils sont arrivés devant la parcelle de la vie, devant la parcelle où la victime Selima Fabrice habitait. Et ce qui s'était passé.
abandon de poste, dissipation des munitions, M. le Président, parce que je ne sais pas s'il a utilisé l'arme au moment où il était agressé ou comment. Mais au moins, il ne nous a pas dit qu'il était agressé. C'est lui. En passant, il a vu le gens devant leur parcelle et il a demandé aux motocyclistes de s'arrêter. Il les a poursuivis jusqu'à ce qu'il a tiré sur l'autre, M. le Président. Voilà, nous avons retenu les façons de meurtre, abandon de poste et dissipation des munitions, M. le Président. Nous avions dû. Le même jour, M. le Président, il a jugé bon de lui-même pour abandonner son poste, pour rejoindre son ami Katoussa Emmanuel dans un autre poste, sans autorisation et sans irrigation. Et il a passé tout son temps au poste de son ami. Le soir, Monsieur le Président, ils ont quitté le poste de Katoussa pour la maison, selon eux, Monsieur le Président. Chemin faisant, Monsieur le Président, ils ont vu, Monsieur le Président, deux personnes devant leur maison, en train d'errer, c'est-à-dire prendre l'air. Kaboudi, Monsieur le Président, a demandé aux motocyclistes d'arrêter parce qu'il a vu des Koulouna. Il est descendu, il est allé vers le prétendu Koulouna que lui avait. Ces deux personnes, Monsieur le Président, l'un, Monsieur le Président, est resté intact et l'autre a eu peur. Et celui-là, ce monsieur Selima Fabrice, qui a pris fuite derrière la maison. Monsieur Kaboudi, le prévenu, est allé le suivre jusque derrière la maison et lui donna la mort. Quel est le fait, Monsieur le Président? Major Nazalai na poste na komi. Izalai a 13 na kitai kuna na zombo na nga 10,000 fois. Na zwimbo na nga 10,000 fois. Na ebise masa ngainde na saa journal lelo na okenda. Na ebise nga loko okenda pa ma silanga bunda bunda swe na 10,000 na nga na pesi. Azupe 10,000 na e apesi azu 10,000 na nga apesi nga mo major. Tubajoke nga na e. Toke nga na e mo major. Ngai masasi o nabetaki na bakuluna o bamenasaki nga makambo ya mutu o baloba kufi mo manjonga na yebi wana te.